chaîne, très chers fidèles amis internautes, et bon on est la bino 2022, nouvelle dimension, nouvelle vitesse. Merci de confiance au Boussala Kabiso. Papa, maman, yo ozui, libakou malam de nous suivre de partout dans les 4 coins du monde sur votre chaîne. La meilleure chaîne du moment, Alvin BAP, la voix céleste. La chaîne OESA compté pour une meilleure chaîne en 2021. Merci à vous qui vont continuer sur ce que vous avez parmi. Merci en 2022, vous s'abonner, vous s'abonner. Donc on toujours ma solo politique. Ah, on a 4 magasins de base. Par rapport à l'actualité politique, j'ai le plaisir de recevoir le pasteur Ali Mona 12 ans. La première émission en 2022 avec le pasteur Ali Solo. Par rapport à l'actualité politique à Mokanabiso, avant d'appeler ça, laisse-moi remercier. Nous sommes montés au Balinga Kabiso, soutenir Kabiso le 4 PF dont Ilunga Teta qui est le boss, Jubilé Kabouya le boss. Merci à Edge Kaman et ma caméra, un brave soldat toujours derrière la caméra pour vous donner la belle image. Merci à Edge Kaman qui est le bon Dieu te bénisse, te guérisse pour la soutien 2022 si ma caméra. Nous sommes en la chapeau de mon invité principal, mon invité de tout le temps, le chouchou de la diaspora, pasteur Ali Mona 12 ans, on appelle ça Maloba. Merveille mon amour. Merveille papa Nangaï, on appelle ça merci na yo, merveille pe na yo, merveille na batuto, balinga Mona 12 ans, mboula ya sika 2022. Et yetala mapaputa o mataba avion na ndenga liboma, nga toro na vanda na Japon. Et yango wana na lo babo savone massivement na yoka base. Na epike voilà na mwana 12 ans na Japon na kotanga kombote mulanga na yoka bazi ye na pesi mama Katindumi na Canada mama na Rachel Bambote Belé na bosanité Pierre Bolongo apôtre na Belgique na mama Marie Jeanne Lokengo na Belgique Bambote Belé Auguste Kabuya mwana bute wa sala mwana 12 ans na zala na 10e mairie Jean-Marc Kabunda Bambote Belé na bosanité DG ya banque ya Sigaoto Bengi Jean Simon Fouti Bambote Belé na bosanité excellent Boudimbu Bambote Belé oyo asali ke na bonne année na Noël mwana 12 ans lia excellence Boudimbu Bambote Belé ministre ya hydrocarbures Bambote Belé ezali passer ali mwana 12 ans vous savonnez massivement na yoka base boyo kande na kopesa la bino mubu ya sika ya 2022 pasteur Ali Mona 12 ans balobi mboka si ebe bakala. Oui, parce que Mboko ici est alors que vous êtes aujourd'hui en sommet de la République. Nous avons qui l'histoire par rapport à Mboko ici Mokonzamboka clair na malobanaye. Mokonzamboka zana bolingo mboka na bolingo na biso. Mais pour le moment, tu peux constater que Moutoko sunga Mokonzamboka na monanité. Puisque makambo tomoni na makambo konzamboka ko mona na voyage ya tamboli na Kasai et pesi soni na monde awa passer ali mona 12 ans na ko bomba te na ko bomba na ko finika mutute na ko finika mabete mokonzi moko akeko mimonela mokonzi azaki na shit katende mokonzi azaki na mibaya mbushimai mokonzi aketi na lodge na bande kwa batetera bazomema bato na bapusu siko toko bomba ndengi nini toko panza Papa yebake mokonzi mboka yebi ba vérité oyo ba conseil yo si mona conseiller place ya ministre a signé conseiller azo signé yango zo mona ke mokonzi mboka siliki basungi ete basungi biso ba peuple ete ba tutu baza ba miipi mais kozonga ya zongia na ndimite ke bakotika lesu na pouvoir wana avant tout zo na kata Kinshasa par rapport à tuna mokonzi mboka yo omunya ngondeni est-ce que c'est une réussite par rapport à eux, on va apporter un plus par rapport à tout le monde. Mokonzamboka a un plus, puisqu'il a tindaki nde batu. Mais il y a un télémi. Ndenga lo baga na zamu konzia birote, na zamu konzia suivi. Madame ya Mokonzamboka ni ataki na mai na chetraten. Mokonzamboka ni atimi sige belé pour yemoko mimune la misu. Alors baga na zamu konzia suivi. Mais le coup là yemoko amoni. Amoni ke batoyo bazaba ennemi na ye basungi ete banani batongo na ko lo bebele oyo kili kambo ya kosemo ko babundisa na shit katelo mala kitema ko feta molage biso to lo ba vérité tango babunda ite est-ce que biso to lo baki yango tango information ne bimite biso lo baki yango mais babundi ba conseiller ya président ba yibi pe bambon surtout mbongo ya shit katelo kombo ya conseiller wana na kotanga te mebo yebi yango katanga teni wana comme na ndezo ki masoki tenge soki nani wana aibi bambongo ebele mokonzi akanisi ke misale zo salama na ba province ya ba chile jerbo ina boy ba conseiller bazoli ya mbongo yango mokonzi akoleka na ye na 2023
mais ndenga zongi na Kinshasa awa nazo ebisezela na cabinet na ye akosokola yango tokochama na munokote ezela na cabinet na ye kosokola yango ezela na ba conseil akosokola bango bande kuna ba diaspora mwana bato azwi bino bosunga ye deux fois lokola ba eteni longono oyo tebe junior mate zero lelo azongisi lisusu ka bino mais botala soni monene boyokisi mokonzi bozosunga ye te yango misala ya RDC esengilika mokonzi atelema ndenge atelemaki wana mpo atala ye moko soki akendaka Kasai te alinga yeba verité te tala mokonzi alungwe na Mbujimayi na 8h akeye kokoma na Kabinda epai ya bantambo elezer na 22h akangami na nzela mais bato wana baza na pouvoir awo tala nano batetele so totangi kobandaka savu buti lelo batetele baza ebele na majorité na pouvoir tala aéroport na bango bazomema bato na bapusu soni c'est-à-dire bato basonga mokonzi ya mboka te bazotonisa nde baposhe na bango awa ndenge azongi naza bref nakotanga eloko moko te me nalobi kaka na mokuse mokonzi akosokola tout 2023 ekolazala makambo mosusu oyo bazokasa 2023 koleka 2023 c'est fati 2023 c'est fati soki ozolota ndoto ya baba etali yo yanga eza nde koloba verité akosokola tozonga nano na président Simon na mboka komona projet oyo baketonga école na kati ya Mbujimayi mais ministre to ministère ya enseignement humain secondaire bayebi yango te komona baketonga ba hôpital na kati ya Mbujimayi mais ministère ya santé bayebi yango te nyonso na komi ko gérer na kati ya présidence de la république to bakelelo mboka komi ko gérer kati ya présidence c'est que ba conseiller ba komi ministre ba conseiller ba komi ko diriger mais na uti koloba yo kabas na uti koloba wat na lobby place ya ministre a signé conseiller a signé osomona biloko wana eske nga nazobomba yo yoki natangi kombo ya mutu nazoloba baconseiller ya président place conseiller a conseiller mokonzi azwi signature ya ministre a signé yo ozolobaka mpona baekole mais ya shit katende yo olandi yango te basa ibele yango tosengi tata mokonzi ya ekole bato wana bamela bagasi te bakima bambangu te bazosunga ye te bayina moyibi ozo comprendre asali oyo elingi kosalama diaspora bayokisa non faute eza na mutu te faute eza na bato oyo baboyi kosunga peuple na mokonzi ya mboka faute eza na mokonzi te puisque nga nde nakokola boye mwana 12 ans mokonzi ayokelinga mawalobi mwana 12 ans aza chômeur apesi nga poste soki nayibi tokopesa mokonzi faute ya faute na nga faute eza bato wana eza président te président alobi nazoba ndeko baza bachômeur babundeli te ya 37 ans totombola mboka social evanda me bango bazodétruire eza faute na bango eza mokonzi ya mboka te estce mokonzi ya mboka ya koyebi yo oza ndoki nzoka yo oza ndoki na butu obimaka mokonzi ya mboka akoti na ndako alali me yo na butu obimi okeyoluka sikoyo mokonzi ya mboka akoyebi yo oza ndoki non mokonzi ya mboka akoyeba teke yoka bazoza moyibi mamoni oza congolais otanga oza bien anome yo place ngolo mais soki okoyiba faute eza ya yo eza ya mokonzi ya mboka yango ntango ezoyebana balongoli yo Moïse Katumbi na Kisangani Fati na Kasai Katumbi alobi boye aosenga na bana mboka bafongola misu batala ba minéraux na bango tomoni Moïse Katumbi na kati ya babwatu na bambisi mais projet bazaki bana mboka awa bakosomba ba Thomson na ba 1000 francs ba 500 francs na Kinshasa tomoni yango te par rapport à deux sorties wana yo moni yango nde ya Fati na Moïse Katumbi sangonga te Moïse Katumbi basali 18 ans na Kabila mokonini Moïse Katumbi akesomba bambisi ayo kotekela biso ba Congolais lelo naza na film moko awa bato ya Moïse bazolongwa na ensemble alobi boye Moïse Katumbi bakanga minere moko ezokende na nzela Zambi bakangi yango na bazambien nani afundi Moïse Katumbi tango babengi gouvernement congolais nani akangi minero Moïse alobi je kamina na banyungu na ye belé il faut bafuta ye tango batali bazambien balobi il faut bafuta zambien batala boy Moïse Katumbi oyebi ke je kamina futa Moïse Katumbi mbongo ebele lelo bazambien bazokama Moïse Katumbi akomi congolais wana période ya Laurent Désiré Kabila ozomona
Moïse Katumbi aza juif zambien rwandaise. Mais 18 ans Salina Kabila. Moïse Katumbi ayaka commerçant. Toyebisaka bino boboyaki. Oh ekepe amazem. Oh boyina boya za ko dembel. Les lois zongi na nzela commerce. Azongi na ki commerce na ye. Ake so babandisi. Bon 20 ans oyo. Ayaki na misite pona nini? Ayoka Fachi Beton na Sam Lukonde. Alobi na nibiti nde biloko na balia Moïse akapati mba wakena ka Shabat. Ake so babambisi. Papa, tala. Est-ce que les Congolais sont mono baza sulu pas na mike période à Mobutu? Ba Congolais ba fungwa na politique. Tona mayele. 18 ans au sali na Kabila mukonini oyena bambisi yao. Olive Lemba zoteka na botoli sociétaire kamat a tia égal. Mais Moïse poni oyaki na bambisi po étouffer Olive Lemba te. Ozo mona biloko ba na mike. Lelo Moïse ayake o na yena bambisi. Thomson était isa moins cher et outi na kashama lokuta koto yo pie Olive Lemba lobi na kitisi bilo nazo ebiso omoni poso ngoba yo tiaka manzaka boko yo esala nde moko na Fachi nyoso bazo bunda 16-0 na 2023 bamata bakita Fachi président asanga na bana moka baza la veiller pour na minéré na ya za congolais papa ba minéré boye muto ayibi minéré omoni yango wana na lobaka vérité mwana 12 ans moyibi alinga bayiba yete moyibi alinga bayiba yete Moïse ayibi amoni siko baninga balimba yiba alobi ba congolais na fungula bino misiko za la mafi mais tant yo zala ko yiba lobaki te pourquoi tala na to za la vérité na babilili to lo babosolo Moïse ayibi pourquoi yebisi biso te ba congolais bo fungula misiko za la veiller lelo ya yibi atiki baninga ba yiba oh ba congolais bazo yiba minere na bino bo fungula miso ndoki monene Pasteur Ali mona 12 ans bande ko balobi na tino question oyo zo kamusa bato lelo komona bande ko quitter PPRD en cascade lelo so to beto tika na PPRD otanga zaka Kabila na Shadari. Qu'est-ce qui se passe comme on a battu sur le PPRD? Maman Katindumi na Canada, maman na Rachel, Pierre Bolongo, maman Marie-Jeanne Lokengo, Bolanda mwana 12 ans. Na lobi boye. Papa Etienne na mabele alobaka na Pasteur Ali. Kabila kotika na yemoko na mwasi na ye. Yango emonani. Mais siko biso tozo bakisa boy. Babu Shab, ba Shadari, ba Ube Minako. Bazoya na eloko po babo Fachi bazoya na normalité bazoya bien te na motema malamu te bazoya mabe yango biso ba peuple congolais toza veiller pona kotala bango na union sacrée bazoya koluka nini bakabilisa minene bazoya po babo Fachi bakoka Fachi te po tozali so likolo aliso Boshabu Kalawana zaki wapi Nemi Mwilani zaki wapi Shadari azalaki wapi Baba papi tamba bazai bele ba Bushabu ba Ube Minako lelo nde bazoya na union sacrée lukuta na bango na ba Francis Kalombo lukuta na bango bazoya bazana eloko bazoyela basali piège avion e bandela pour ya Fachi na Goma la batambwe mwamba esimba kate Antonio Vuana esimba kate Fachi za ya Nzambe oyo bazoya tosi totali matuta na bango nde bazoya bakokutana na moto ya Nzambe bango ikasange bakabilisa minene lelongo ikasange andimike babomleke mwana na Kabila mais tant biso tolobaki avant bolobaki ba Pasteur Ali boza lukuta mais lukuta na biso epesi biso pouvoir formole na biso epesi biso pouvoir lelo Fachi za président tokwisa Genève na lukuta na biso bozo finga biso batu wana ya PPRD wana bazoya bazana agenda caché bazoya po bakoma pembeni ya mokonzi baluka moya kosala koboma ye mais bakokate to sepeli na iloko wana. Si on comprend bien que kolonga batnyo so na PPRD eza plein ya Kabila. Oui. Autorité morale na bango c'est Kabila. Comment John Numbitis kwa zomona na te Caleb Mutondo zomona na te Barnabe Kikaya zomona na te bazoya tango bakoma pembeni batambula na ba poison batambula na minduki pona koboma Fachi bazoya na normalité Kabila muto atindi bango po Kabila lobi clair candidat na ye na 2023 c'est Olive Lemba bazoya na mission bazoya pambate Congolais bozala veiller pona Fachi Beton maman Martha lobaka surtout bino ba maman oyo botambola na Fachi 9 mois na libumu bosambela pona mokonzi mboka ndenge bazoya wana bazoya bien te
mais tozali sur le colo ali mais ceux qui sikoyo makila bana moke gagner conscience ya bomoto zongi bazongi la pona peuple congolais mabeza bana mike basali bango basi bakomi ba bureau d'âge lokolanga ba 60 keleke ba 70 siko ba bilenge lokola bino moins de 20 ans moins de 30 ans boko sala te bango pe bakende bako te retraite bana mike bosala pe balobi kaka ke porte parole ya gouvernement lobi kala la mère Mende Patrick Moya yazo sala te ministre intérieur ya sel yazo sala te lobi kala babushap ministre affaires étrangères lobi kala ba Remo Chiban bamso ya sika bako sala te basi bakoli bakende bana mike baya basunga fati. Quand tu parles que Kabila a poli Maman Olive, vous pensez que Maman Olive va dans la candidat 2023 pour rivaliser na Fati? Aya toboite. Na PC réponse na mituna. Adversaire à Makasi. Adversaire ya Makasi te, ya Makasi azalaka te devant Fati. Balobaki jadaria Makasi abimaka moins pesé Makasi. Candidat Makasi devant Fati azate. Fati azana nzambe. Bazo ya na façon ya koboma bazo ya te pona ko intercaler pa bayebike Fati ndenga zaboy moto combattre ya zate po Fati mo lobaki ke akosenga moto ko remplacer za mona mwasi alobi menzambe alobi te bon songa yo yebindeni Fati alobi mwana mwasi mais so moninga siko na bimi mwana 12 ans na bimi président siko ko lobani oloba Fati alobi mwasi nzambe nde liloba suka yo yebaki Fati akozala président tunanga mona 12 ans Papa Etienne tant Papa Etienne akufanga na zwa liboma une semaine nazo tambola lokolo likolo ya mai nazo nyata makolo na sete Papa Etienne akufe nakomi koleka na 10e na boka miso na ndako Papa Etienne azate ayo ko nzamba lobi mwana tika kolela Facha ye Facha bimi yo lobi Fachi mo alobi mwasi oyoki pasteur ali na bimi président ko loba suni wana za makanisha mutu ya nzambe za ya nzambe peut-être yo zolba Olive Lem mais so moni sikoyo nzambe abimisi mama première dame Nyakero kwa lobi mwasi oloba nini so moni pe nzambe alobi mama Martha Kasalo abimbi président sikoyo ko loba nini ubie oyoki mwasi na nga bimi ko loba nini sikoyo nzambe azan nzambe Facha apesa mboka oyo Kabila alobi autorité morale alobi Olive mais nzambe te bato wana bazoya bayebi eloko bazoyela mais bazokutana na moto ya nzambe oto bwaka fayawa na bachala mwana pasteur ali mona 12 ans bapesa ki liberté conditionnelle akoma na aéroport te akoma na porte mais aujourd'hui Vital Kamerhe libanda mboka qu'est-ce que tu peux parler bazola ezali kambo ya justice oye kangaki Kamerhe oye pesa ki mitini place ya Makasi ezaki prison pona biso oyebi likambo esusinga lokuta monene pona lobaki Kamerhe bakotika yete uka a osiliga Makasi na silikaki mais lelo Kamerhe place azali Makasi ya prison abimi siko prison kwa kende poto to commenter nini ezali likambo ya justice place ya Makasi ezali na Sange oyebi Sange ndako ya Malili siko abimi libanda kwa kende poto nini kwa empêcher ye ezali likambo ya justice ezali ngate ezali président justice na yebike abimi sie na prison ayoki sibiso soni na 13 ans akatelaki ye lelo aza na poto bato na justice biso tokotia mai na monoko te eza nde likambo ya justice eza yanga te yanga eza nde koloba ndenge na solo babo po toyokaki Kamerhe 20 ans badiscute 13 ans pas même 2 ans Kamerhe abimi libanda pas même inane Kamerhe na poto baatake justice biso te pasteur obetaka maboko okritikaka Janine Mabunda à l'époque bayaka te jour ba juge ba prêter serment obetaka maboko tambaka Kamerhe okumisaka justice mais qu'est-ce qui se passe lelo à quelques mois vous me accuser justice au bobetla maboko non non mona te mwana zo loba na papa zo kumisa mwana lobi mwana nanga ko zo diplôme na yebi etangeli ya mwana nanga soka mwana azemisi mwana bato côté président sala examen ta raté diplôme soka mwana ke ko sala examen a raté diplôme mais papa kumisa ki alobi mwana nanga na mayela ko zo diplôme ezandenge mo lakisini lakisini na komisa ki justice mais bimi bi justice bipola ya justice bipola penza ya justice quand tu parles bipola nous sommes dans un état nazolo bana méga na grand puisque to bete ki c'était que justice ya état de droit Kamerhe ko bimate état de droit mais comment ça mais Kamerhe bi to lo banini faut justice remaniement ça la makalateur au sein de mon bana instance ni alongola tous les magistrats ba procureur tout a changé
po tozwa justice ya malunga oyo yokisinga mwana 12 so lelo bazofinga nga monde mobimba opetaka sete ozwi na mabele otie likolo kamera kobima te lelo kamera libanda lelo kamera na États-Unis soni na ngai Pasteur Ali mona 12 ans 2023 le kaki ba élection zota mais seni balobi baza 7 mois retard et kozala moi pas pour na bango ya ko organiser l'élection en 2023 pourquoi ba par rapport aux les avantages na biso moko zaza biso ata ba bendi que élection en 2050 fachi des président bon mabeza wa yo lina salani na forcer seni que sali élection en 2023 avantage na biso ceux qui seni a lobby élection en 2050 token na recensement token d'identification beti maboko puisque Fati ndaza présent ngana za mutu ya Fati na parti ya Fati to beti maboko yo lina forcer kaka seni sasa na 2023 pona pesa bato na avantage mais Fati aza présent ata babendi mokonzi kaka Fati avant Kabila na après Kabila c'est que différence ezate ezali ani il faut token recensement différence yango différence yango wana par rapport pour na délai Kabila salisa ke recensement te Kabila dictateur ya o tokende boy et to plonger tokende boy mais oyo tozobuka et recensement na identification est-ce que oza carte oza carte ta il faut congolais azwa carte toyeba banda mobutu atika biso 80 millions baluba babotaka bashambu ibana 87 na mwasi na libumbu moko pa boti bo 5 femmes 5 enfants 3 ba pigme kuna bazosumba kusumba est-ce que tuzaka 80 millions d'habitants il faut tokende recensement soki seni alobi tozo prolonger to petit maboko po toyeba ke oui toza 100 millions d'habitants mobutu atika biso 80 millions est-ce que ça solo alukuta oyebi soki mobutu atika bon et puis tokozala tolegaki wana lelo tala étouffement na ville ya Kinshasa tala banzela tala na place tozali toza combien kende na Gambela kende na Sombazikita kende na Bitabe kende na Matadi Kibala kende na Ipen ozomuna ka bato mabeli zomuna na te est-ce que on est 80 millions mais yomo ebi banje oyo ya rasuki élection za organisé les écoles le 19 décembre 2016 yomo ngani bato bakufaka soki bagosimu 15 ba perda vie na bango eza pona ba élection kizamba na minduki yoka o eza Fati Beton alobi na kadima ya seni tozokende na élection transparence et démocratique Hollanda qui en bien oya azui te mais pour na élection on est à la bien yoka base il faut tout qu'il y ait un recensement yaya peut-être dans la salle à nos émissions on va pas rwandais on va pas angolais na éviter mais dans la salle à nos émissions mikolonos o éviter na vanda na papo à cause de la camerounais na éviter oya cause de la marocain tala na ilongi na ye eza ilongi ya ba marocain mais na sala kana yeba émission mikolonos pour na yeba village na ye na famille na ye c'est ça lelo to ke to envier na biro poto comme na France avant ko na France ou ngwe Belgique bazo go vérifier mikanda baboyi nini baboyi fraud lelo bana ba beta ba biloko ba ke ne Canada oyebi avant ba kota na Canada bazo bomba bango na ndako oyebi bazo bomba bango mikoloboni 3 semaines baluka nanu mikanda po bayeba ke eske Isaiah solo aye Congo au Kabila yeko tikila biso poubelle ya kosumba uti na Angola ukoti Rwanda Burundi Zambie Uganda sikolu kula fatia yo ali bituke ne recensement yo zo mona mabe pourquoi tozo ba mabete par rapport au calendrier électoral yo lingi kula kengo wa dondo papa na ye polonais maman na ye rwandaise azui vi bomengo isilika na Congo awa 5 fois premier ministre 5 fois s'il vous plaît le quoi ne touche kabinote et ça la kabino pas cité James Kabare chef d'état-major na Rwanda chef d'état-major na RDC biloko ne ça la kabino pas cité tozo kende recensement élection ekende na ba 2100 Fachika ke talibiso te biso souci na biso toyeba qui est congolais. Voilà, passer à pour en finir la dernière question. Bandeko balobi boto ko tene sika 2022. Mon konzamo ko départ à état de siège. Jusqu'à présent, il n'y a pas eu stabilité totale, il y a toujours de l'instabilité dans il y a Est de la République. Par rapport à 2022, est-ce que vous pensez vraiment qu'il y aura
un équilibre total, une stabilité pour que Bandeko va retrouver. Et ça quand même question wana. Guerre ya yes banane bazoluka. Baza ba étranger. Guerre ya yes wana. Bato bazo continuer na guerre wana baza ba étranger. So yoki président alobi seni alobi to lukana moya ko sala mabeza wapi. Guerre wana ozoyoka wana za banane. Namoni munduki moko bazoke bakangi ba maimai ngai nazana una video hapo. Mwana muke au mwana kolakisa zate. Babomi minduki na science na nzete. Na kati ya nzete. Bakei na FARDC maimai wana asali bo babimisi penza munduki na kati ya nzete. Baza ba maimai ba étranger na mboka na biso. Siko so tuki recensement mabezo. Et loko oyoki seni alobi tozokende eza na biloko wana. Guerre ya ese zo sila te pona ba étranger. Ba chinois comme congolais. Batoni chinois mboka village natala no wapi. O village natala na ngai za Mombele. Batuni ya mwasi village natal village natal ngai za Kingabwa chinois ese na Kingabwa babota chinois na Mombele babota chinois tozala batute biloko ne ko sala passe na motema te mais passe tant yozo loba ke ba étranger alors qu'il y a un régime actuel to moni ba militaire étranger bazali ba soldat ougandais bazali ba soldat sénégalais na ba policier rwandais bazali pasta ba policier rwandais te zala bien ba policier rwandais non ba soldat to bengi baya ko secourir biso baza ba ougandais na ba policier non ozoza na erreur wa Mobutu abenga pe Tchad abenga Maroc abenga France na bitumba 80 jours oyo mayele o général abeta Kabila Joseph bale na chikanganyi Mobutu komanda pe ba étranger basunga so ifacha bengi ba ougandais mabeza te ba policier rwandais bazande na frontière baza wate tokolo ba mission ngomba la bonne yo so mona policier rwandaise na Congo soki musune ya makasi baluka kambeli lokula lidusu ezalaki na Uganda nde facha bengi basoda Uganda bakanga lidusu wana siko boya boyo moto kota FARDC boya boyo kota Uganda moto yango zo mona lobi olandi te ba maima yebele so ba ko déposer ba minduki otobe na ga landa ngona ba téléphone za lukuta te c'est-à-dire moto ko makasi so moni bitumba ya esi tuna docteur mukwe kwa koyebisa yo baza ba étranger voilà Kabila zalai kaka est à 100% mais ndenge bato bazo kufana est bazo voter Kabila c'est-à-dire Rwanda Uganda Burundi bangonde bazo kota ba voter Kabila. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Pasteur Ali Bandeko Balandio. Tant de questions peut-être dans 8 ans tout na yote faute de temps Bandeko nazela singa bazo na numéro téléphone peut boso la on na mukuse na lobi boy bato tout facha zui muto asunga ya zate naza clair na maloba nanga toni bakiteke ba conseiller ya président ba kosala biloko ndengwana na tangi kombote mais soki baza ebele bino moko bomu distinguer oya sali biloko na boye bien na shit katende monani comment place ministre a signé yo conseiller kende ko signer bosunga mokonzi ta boke bana bino touro na 2023 toko laver tina cabinet et puis boza mabe na directeur ya cabinet Nyembwe Congolais to kitilio to solo la na yo to kola kisabino masolo musunde ezo bozo kima osonga ba peuple ta c'est pasteur Ali mona 12 ans alobi boy mbala oyo biso nde to ko esa Genève fatia yebakita ko so pouvoir puisque Fayulu na batu na ye basi balobi Fayulu nde biso to telema to lobi jamais Félix okome mena mutu malete te fatia ko zala chima mutu te il faut retirer signature quand ndenge tozolo bao ndenge pe ko salam ba diaspora ba kende o ba tondi abazo pe misala numéro téléphone pasteur Ali mona 12 ans nazana mama na ngaka tindumbi na ministre Bodimbo excellence Jean-Pierre Bolongo na Belgique Marie-Jeanne Lokengo na Belgique Bambo Tebele plus 243 9 91 30 87 77 243 9 91 30 87 77 Jean-Timo Fouti DG ya banque NCC Bambo Tebele. Merci na base niveau na biso, merci papa, merci maman. Au dispositeur malam pour la biso, bon soutenir biso en 2022 oyo. So comme sponsor na biso, le mon téléphone dans yoga base soutenir yoga base. Merci que le bon Dieu vous bénisse. On se retrouve au prochain numéro, toujours si même plaisir même ambiance de lobby. Bye bye.